Marie-Claire, moi c'est Ata babini climatiser kaka. Yaya, tande tena rekomi. Nene, to kakati. Yaya, poto na kinde. Poto na kin. Nzambe, ba moyi wana okete kama puta. Tande bando indi sanga. E bon oteka soute. Oteka soute, rarement passer à la commande. Et na changer à faire. Na comment fournir le gouvernement. Na comment pe blomu sisi mona tindi nani kama na nga Angola boli po ati Sarkozy. Aza Chine, ça fungoli agence pour na Chine. Ya son pe blo ratindi, na zo kota pe ka muke plus grande sœur na nga Madeleine Babinia. Avo fournir blo ba produit anda ko ba parfum, avo contrat na grand hôtel, na memli. Vous me préparez pour les dossiers. Oui, mon chéri. Je n'ai pas assez de temps, donc ça sera que de passage. Oui. Que des passages, je te dis. Parce que j'ai conseil des ministres ce soir. Bon, les autres dossiers, tu contactes le ministre Majki Simba. Oui, parce que c'est lui qui assure l'intérim. C'est bon. Ça va, mon amour. Allez, ça va. Hein? Elle, c'est ma copine, Rose. Ah, Rose. Comment vous allez, madame? C'est mon mari. Allez. Ça va bien? Il est 2 ans, mais non, ça va. Mais elle est en Chine. Okay. C'est la première fois, il y a la première fois. Ah, mais fais comme chez toi. Hein? Donc, merci. Non, ce n'est pas un problème. Hein? En tout cas, on a fait le monde. En tout cas, c'est gentil. Bon, je ne sais pas. Là, je dois... Mais tu fais comme chez toi. Hein? Donc, de temps en temps, on part avec elle? Si. Tu peux m'inviter même à boire quelque chose d'ailleurs. Ah, donc, comme l'ami de mon ami. Mon ami, hein? Ouais. En tout cas. Merci. Bon, là, je crois que... Chérie, tu reviens tout de suite? Non, yo peux pas clé nanga. Je te dis toujours que chaque chose doit être à sa place. Mais si, il y a quelqu'un qui a voiture, Voiture officielle, oui, c'est de l'autre côté. Et on a bimé, on attend. On est en voiture officielle. Ah, je t'en prie. Toi, tu es la femme du ministre. Tu n'es pas le mais ministre. tu es mon mari, hein?
Bien sûr, bon, ce que tu as côté, j'aime qu'on a beaucoup de choses. Il y a des ministres Nazali. Bon, de toutes les façons, je trouve. Manager! Fais vite, fais vite. Manager! Oui, maman. Ah, papa, maintenant, pas que tu n'es pas comme la tête. Tu as demandé que je suis papa moto capable de faire un bim. Au son bon ici en haut. C'est la bonne que moto comme Bon, ok. Est-ce que tu peux quitter derrière moi là? Qui est moi, papa? J'ai déjà quitté, j'ai oublié. T'es là. Dis, tu veux m'assassiner? Tu veux ma mort, c'est ça? Non, tantôt plus tôt. J'ai un téléphone en ça. Est-ce que tu sais que aux Andas, il y a un ministre? Aux Alanabatouboye, moi je suis là. La sécurité n'est pas seulement à l'extérieur. La sécurité doit aussi être à l'intérieur de la maison. Donc comment moutoyer na simananga? Tu t'occupes de ton téléphone, tu me donnes le téléphone. Non chérie, tu sais qui Albert Massa m'a bien. Mais oui, vérifie. Il reste là. Maman, c'est rien à te faire. Non, quoi, non, tu vois contact, quoi, là. Dis-moi, on va te voir avec la Eh, toi, viens. Que cela soit la dernière fois. Ce qui dans le salon. Quand tambola dans le salon, quand il y a que tel mélange dans mon Congo, n'a pas intention à yoter. Dans un intention. Garde! Papa. Chérie. Garde! Chérie. Mais comment c'est possible tout ça? Mais comment il y a que tel mélange? Dis, monsieur. Chérie, arrête. Tu dois. Je veux que tu comprennes les choses. Chérie. Ok, gars? Je comprends les choses, papa. Non. Comment moi je suis là, il se met là? Est-ce que tu connais ses intentions? Il peut avoir une bonne idée, mais tu connais ses intentions? Mais non, quand il y a la cagate à Yoka bien, et puis ton outil n'est pas l'époque nini. Depuis à l'époque où tu as de l'autre côté, il est toujours là. Et à cause de la présence des mots dans le foyer. Ah, bien, au change de même à l'époque, tu es là pour ça qu'on a été. Excuse-moi. Maman, tu m'excuses, hein? Excuse-moi. Bon, là, on part ou bien on part directement? C'est bon. Attends, Là, le ministre, là, quoi? Non, tu me déposes là ou... Non, la femme du ministre, n'a pas quoi? Mais c'est nous, ni ne bisous, tu sais, bisous terrestre, on s'est là. Non, mais dans le bar, c'est dans le bar qui est terrasse, moi, c'est un ministre, ça va terrasse. Un restaurant. Mais oui, il y a beaucoup de milieu de restaurant. C'est pas possible ça. Wana pane biso? Ah. Bokelo. Bon. Bien. Uye lukula ngai mokune yaki kuna. Mabeza. Yangu wanu ye. Mabeza wa. Yakukota. Kota nda. Yakukota.
Nous avons mal à tête, ngai sindo siko na bibi penza shoba penza ye shoba na bibi penza sharbeti penza ye bibi shurpanti vraiment. Oyambe ngai. Fanda leo, fanda kasi na kufanda, na kulanzi sile yo maloba. Nanda ina zo lobi leo. Nyosu bala dikenda nzila mokoti. Siko isepeli siyote. Ndengi ye bino mwana asundu di bana akeyi. Na bengi si bino ludingi kuyate. Tinga moko na lungoli makolu na ye pani bino yango wana yope ulandi kisi bitambi niyo ao pani na ngai. Bokilo. Soko mo na longoli makolu na ngai nazana signe ya respect. Oyo nyozu to ezo kolobela nga banda to banda ko kutana yo makambo lobela kanga papa. Na ngai na yo ino samogwei. Oyoki? Bunano wale yo bido. Iyo solo baranga ike. Na soswa ba rapport tile lo kutndongozo yebsanga ye na nzela yesika kelele. Ngatata na yebo. Umuri gondano ndenga zawana. Lula ndaka yende mwana tendenga fanda kalukula kiboba mokuyi mutu moko bondano wana tangi makashe biso bi famille de ezali yibakati betele kituwe. Bondano wana zo tangi sakune lu valium lisikal bakete kutene ne mwana neo. Siko ndenga sundu di ban akeyi papa. Lui bisangai. Soit ngai na kama ta papier tout ça la ngai ne bino bana bino lu bosana bana wana. Papa. Puisque tata mo sine bango flori alinga kama ta bana wana ba ya kufanda. Nalobi ko papa Bokilo. Nazo yuko ya lobeneo. To vwanda to kansa makanzi esika moko to sangisi yango to zwa solution une fois. Mabe wuti wapi? Mabeza wapi? Condamnation ezali toujours na sima na ngai. Bonga mutu na boti mwasi. Tamususu pe mabeza kote ya mobali. Yango esengeli. Yoka papa. Biso tout ozaba marié. La caprice de l'amour. On continue à deux personnes, soit ma femme, soit ta type. Oyoki papa, on condamne bongo te. So ta type wana ningo lubake mbebe jali pai na biso de ba TV. Je n'ai pas dit bien comme ça. Biso de ba TV niko, biso de ba médico. Na lubi ne yobi. Siko ndengi mwana na bino akeiwa, isika akei ndengo zo lubake na bino luyibite. Luyiba yango. Ngai na famille na ngai. Mukol mwana ne bino akusala les civilité. Mukol wana. Akwa kama tabana. Ngai ne bino tukuyibana. Pala, nga famille za munene. Pe uyibi mukol yebala yumwana ne bino batutu yaka na bango. Maître Kousa, awuti est vrai. Ayi, azaki de diba umwana ki ndeku na ngai. Tele mubali mbinga, tele mubali. Umwana ki Fabrice Ncheka, Kamvro. Awuti angula na mwasine ye Zefa. Bayi lumuna ki makamunya sundengi nekaki. Kusakana na ngai te kusakana na famille na ngate. Ngai, je vais accompagner jusqu'à la mort. Moni même français lobé l'amour est aveugle. Allez, frère, Oyoki papa. Soko balobi l'amour est aveugle. Soko moni pe kufi misu pamba te français. Soko moni bolingo e kufi misu. Biso yo tozoko mona tufegeli to sala nini to moni sabolingo. Oyoki papa. C'est la proverbe siwambanza français noir. Bon, nga po am nanga fe na longwa moni ma Bokilo nanga bandinga makambo esala me yandi na olinga te. Ba uchanga ba pression mo ndeko nanga soko sunga te na yebtene na kosuki. Ba studio na kine za na ba $40 ba $30 na débit esala na forme te. Luzolo ansikaka tu ki na agence direct. Oui, vient à l'if. Comme ça, il y a un yep sera il get spag et voilà dans ces affaires là. Ça va. On a bien amené partir à 12h pour nous. Wana. We vin. We vin wana. We vin à l'if. Oh, na lekele. We vin à l'if. Lekele. C'est quoi c'est le sentiment de moi quoi là? Oyikino mamna bengeli yote makambo ezana important nanu. Oyo ozozwa vie na wona oseri atamkete. Bobo kanga fu cheval blanc ye wana zo bongisa bat ba yena seli masamba. So kutena bango zu musala bazo bongisa bat babota bazanga misala mibalo batelenga bobo kanga fu cheval blanc zo bongisa bat.
bato bazomata cheval blanc yo koko ozwa tala makanisité okangama na bango asi nana besoin namona converse te ovandi osengi vie nanga le grand mali ozap le grand mamadou tindi nanga basket bapesi yo po vi na eza kaka lolombo okoma lokola mosampa ya bato bodi euti kote Patrick Makoda pantalon uti epai Edo Muzamba ozongi bogi Makoda apesi yo basket slip nayebi te soki euta Jean Baptiste Ngindu wana kuna Narcisse Beyoko basalisali yo basangisi olati mobima na onaka bato na bato elokwa carte basangisi elobele eloko moko te de mobima noka bato Jean Baptiste Ngindu Jean Baptiste Kaputa kosenga senga mauti wapi bakisana Patrick Lutumbati baba ningana bakisa Patrick Lutumbati oye comme kaka ke osenga na ebisa de asila ngana lata 24 communes eloko litoi na zuna matete bodi na zuna njili pantalon na zuna kimbantseke nini na zuna banda na sangisi siko ye wana mutu yoza otuta tolo ye wana zu ministre ok sala te asa bongiti akolukula ta musala te en français olokende koluka yo lobane te tovanda ngano tongo pokwa totongaki mpe bato lukelanga mosala edenga na ovandi mpona mama ovanda bakomo bato na balabala wana nde yo oyebi oke ovandela ebotie kiti me yo wana bongi kino luka ete ovandaka boye nayebi te wana za mutu na ngai ete donc nakoluka na ngai pete parce que eza komikitisa nga naza mwana mobali je suis cheval blanc garçon sexy nalembi situation oyo lukelanga solution ubana oyo naki kotika bango na ofeli nanga mpe na bandi bavi nanga na koti nga mpe na koti bavi nanga olingi yo bolingi koteka te nga mpe na koti bavi nanga awa bazoyaka na bambwenge ezouta matadi otyaka tana awa basakombi na point awa baninga bazoteka yo boyi mpo nakoma chargeur te ngai na elongo nakoma chargeur nyonso kasongisongi te ovandaka bakoma bali basongisongi okoma lokola mwasi double face kabushko lambelanga fufu na ele nakende pa nani se olamango ebebi nango lexa masango nga nalambelaka oh lamba joie biloko papa yo kanti biloko yango ozali biloko papa moto aye nango mama moto alamba nga nalamba biloko nango biloko nanga nakola nasimbaki yango papa za sambo te nala longolelanga na ndenge nangi buzoba te nangi buzoba te nazoyebisa continue okini bopani yoti nakolongolo tatouage wana na gilete te ka ndolala na pongi na kokombola maka osaka nango bato te elelango faux petit nali papa batie crème liboso obi nini alunga nazoya obomanga okombanga nazoya Miracle kewa. Pardon? Miracle. Nayebi place akiti. Si yo zobonga mana banzo kepa ya makambo ya buzoba ya mwana yo azosala. Pourquoi ngana koma zoba ya kufinga mamikolo nyotu? Pona nini? Ha? Fo ndekwa gono no wana abenga ngana kati ndaku na ye fo yoka makambo azoloba nga pona nini top. Mabena sala pona zwa mwana na boku na banabu mwana. Hein pama? Te sukuna bano loba vérité na ngo bando comprendre ngai. Azama kila na ngai te. Sokona ndimaka ye pona ndimaka yonde na libala. Mais na kokosala ridiculiser boite. Pourquoi? Ngana ajwa ngabaki na kugangira ngai. Na mikiti si pour parce que na za responsable na ye. Soko tembele na bantu ngako yoko makambo ngana sala kuna. Zwa charge, zwa responsabilité. Pona nini ba langage o même yo yoza kana ngo pana ngai ba mauvaise langage. Yango na pozo pesi na Sonia. Sonia falo bana mubana ike jeunesse. Jeunesse à quoi? Hein? Na ba père. Papa, dans le bien. Écoute-moi. Soko sali pe mutu bolambu et comme hymne nationalité. Problème. Tant baba Sonia yom to bimi tata, o lati veste, o zi chaussy, o zi mbongo, o kaboli. Mais est-ce que ça problème? Ana mwana ako commettre erreur comme mwana nyonso. So mwana sali mabe et comme problème Sonia ne. Yango ndo fo ba fingi la nga pona zwa mbongo pona lata costume. Oyoki? Ba fingi nani? Siko yozo tuna te Sonia za wapi? Si akimi ndakwa libadati. Nini? Nini? Kende kunati. Sonia tiki kotika bana. Ake isoko pa yo wapi? Jamais. Allô? Allô? Ah, bonjour papa. Nazo rappelé on a la réunion mon familial hein papa. Nandaku nangayi papa. Qui est là? Qui est là top? Nandaku nangayi papa. Nazana. Comment le comportement? Pardon. Pardon. Kende kuna. Ngana finga mimi. Oyoki? Na liboto mubali ya Sonia ngayi na finga mimi. Nani fingi? Allez, va-t'en pour le prendre les solutions. Nani fingi yo? Nani fingi ngayi? Kende na ndaku wana kwenda kuyoka makambo za kuna.
sale pite. Na lobby boye, so qu'on continue 2 mois, tu m'apprends une charge. Na y'a bien top. Yo muto luka ki boye. Ngale na zwa ki Sonia muke, Sonia ba kutu quartier ye bakate. Tengate mutu na bota Sonia. Mais seul comportement, il faut bima na poisa. Oye bomba maki faut bima. Allez, on a besoin ko kabula, miracle soko lobby boye omoni mabe. Soko Sonia lobby pa na yo, ça va pas ye Sonia ndazo lisa yo. Miracle nana bando lisa yo te. Mais soko pona ngana ko kata balia wana na miracle te. Soko na Sonia makila na ngapete. Akende zwa soko makila ba tata na yeso ko ya banani. Onyoko la ganga yo fingi sa ganga yo kola ngamutu. Soko na sala ni. Moni Flori, ma petite chérie, n'a pas su raison. Par rapport à Nyonzo Yosa qui kuluba, il t'a la lilo. Ngai na yibite. Bino bana basi sukuluza ya kantengini. Lelo isonya yewana asundu di bana. Ngai na bengisha kitate ne yao tufandi ne. Na yibisi yesiko yumwane ne yo atikinda kwa dibala akeyi asundiri ngai bana. Konono ndenga saliwana na yibite kimubalite ni ndengi tata buti na mama pinti maboti. Soko ye kimubalite na yati ango wapi. Na yibite bino batulufanda kana mwana mubali yo bazala kana yemingi David Mputu 9 yang. Kada ba yonka wana baluba kabikendi bizonga. Ngai na kuteni yenda njira. Alobi mon vieux. Nga mokuna mona mwasi ya grand frère di konono yende nga jobe po ya kubenga konono yaya. Nga na mona ye na njira na mwana mokubu ye mubali na lubidi ye shonye wana akrate. Ya pasi. Lelo Sonia sundu di bana. Siko ye David kama mona ya sala yini. Akusele nini ye mwana batu? Tena osani parce que ye biyago na no? Il faut agir. Akuli rezidi ndengi nini ye mwana batu? Amoni ye asali ye large na musika. Ngana yibisi ye tatene ye na lubi yo kumisela ki ngaye famille bino izali muneni. Bongo ye bande kune yo. Poni nini te bakoku te ye mwana bino izala ndekuni yo lubaki maître kusha ndengu lubaki Jean David ki ambote mukonji ko kola bango nyoso poni nini te bango bakoku gure yesi bodi mbongo ye dibala. Bodi mbongo ye dibala. Lokungana kokulu beneo Sonia wana ntenga sunduri bana yo kenda uzali tata bashi ya bana Nasani kama tabane wana yakale mako bafande ne yo bakama ta fekishene yo bakama ta fekishene ngai opesi nga raison ozali ne sone yo olo bana za raison si yo bande ko lobati so nga na lobby awa na zolo ba makamwa mwa sana Sonia yo zozwa para Sonia siko bonti menga bopesi nga raison Yaya, eza problème te. Ngana na lobby te. Na lobby te. Siko momo fele na loba nde yango ekoki. Yo kokulu bene yo lisusu te pousse que on gagne déjà na premier tour, na deuxième tour. Uyuki? Yo zali lukula mama. Ngata unamona ko yena mona kambemva ya pauvre mama. Ndengu yo landa mama ndenga na landa tata ndengi penkoni ni landa tata. Milo kuma kuya mabi zali nde pushike ye konono kimubalite ya tata akoishi yango na kala. Eza na problème te yaya. Yo vanda, siko makambu nde bandit. Kama bandit siko bo yeba kibo mwasi na ngeza wapi. Kama tiki bandit siko. Kama tiki bandit. Oye ke na bengi tamsi na yego azala na France. Annie la merveille. Na bengi makamu nyoso na yebisa Annie la merveille lobi. Nazo comprendre Sonia te o eza force na biso ya ni na biso te. Ya éducation na biso te nazo comprendre Sonia ki ndumba dekra ki ndumba. Famille mon baba yebika zala ni ndumba ndenge ne. Même avant to bala ye Sonia déjà zala bongo. Bongo yo yibaka yango lubaka yango. Na yebaka ngote ya. Bongo ye kinjonji na lubaka. Na yebaka ngote ye na Annie la merveille mtayebisi singa na camarade na titi ki fwani. Ba mbalemba yebisi ngake Sonia comportement na ye wana ezaki banda kala kuta 20 grand frère na bina bana ye. Golono dajali zoba afwandi kuna akamati di bandi akali yango akali ngedi bandi kula muninga ni batamule kanyi fioti ngoma. Muninga yowana agetika ya kenda swedi pa ya madombunga. Bangu wana bazali kuna. Atikile biso losu na madesu ne biswawa. Losu na chaki madesu ne biswawa. Toujours bomba na kanya ngo ya kenda ya mburigeli na frit. Toti kaka ya toze la siko tana biso. Ifande yo ngai ndi. Mwasi wana.
ndenga sundi di bana nanda kuwana Faites-lui entrer. Bonjour. Bonjour. Qui suis-je? Papa, s'il vous plaît, non, Lucas Sonia. Oui, c'est notre madame. Ok, Aza madame, non, Aza grande sœur, non. Ah, ok, t'as la gaga yamta fota kara. T'as la tika yoma. Ah, c'est bon. Yama za mona ndeba pembe, loke frappe ngande pembe. Papa ta mana famia ba mekis. Ya kama. Vas-y là. Ya kata na Yolanda, kata ma. Prenez place, maman. Na benga madame. Hey, miracle. Faut ça les forts de l'or, il y a talent. Quand on talent, on me pointe. Yeni. C'est vrai. Eh, oui, hein. Et c'est mon fils à faire. Ma case. Ma case, ya. D'accord. T'as pas de condition de bonaza. Moi, tu as raison, c'est mon fils à ma case. Ce qu'on a vendu, bah, nous basate, salon de. Papa manager. T'es commis tout ça, t'es tika ya fan naï. Kwani? T'es non mais l'autre. Naïe on met la tête. Nanga. Change à t'es fat. Na lobi moi la maman nanga ezanini. Personnalité non qui bon moi sortir mon nom wapi. Beaucoup maté hein. Maman yenza obi aussi sanga maloba. Obi kinga na otokuta na fleur ngala mesa na via okosate. Dernièrement na kuta na fleur azolo bébé otiko sundola na bana. Yo nous allons ne bas babi qui non pour les mères et pour les périodes. Ndé mbali nous allons mbongo ndinga kiti wana yo pona yo ezo simbate. Hein? Mais franchement ça nga passe, oui les autres ça nga sonnier. Ah bon? Ah, sonne ma casse vraiment. Si ah sonner libala kaka. Bon, mon miracle. La vie faut ebelo ni olingi hein. Okolinga penya sauter pour yo kufa. Vie bazwa on a brillanté. Ouais, la vie faut ebelo olingi. Ou ça passe ou ça casse. Ah, ça ne va pas. Oh, c'est quoi l'ingé ça au côté à l'élo bimi au côté à bimi. Non, par rapport à papa nanga naza trop jeune. Au côté à bimi. Oui, naza qui trop jeune. Oh, madame Marie est trop jeune. Tant que balana na omona mukolo na été. Bon, naza qui aveuglé hein. Ah oui, c'est normal. Pas comme les l'autre côté, on le monde qui mukolo na. Et la question est l'autre côté té. Eh, naza moi si. Naza fleur, na ngai na fane na ndako wana té quand même. Na nyonso za soni. Ah bon? Oui. Yo mtolobi. Non, ni nabi exemple ni no yo pianga. Mais Fatou. Des exemples ni oyo pianga lelo songa na bali lelo na vanda bitem na za exemple net di ya nga za laki na vanda pe na libala pasi pe za na fandi elo ni. Mais oui, soit arrivé là on a d'accord hein, so yo moni ke comme lion ngo quitter non za d'accord non za pour toi. Mais oui. o so eza kindumba. Olobi? Eza kindumba. Ah bon? Ouais.
Kindumba. Yo miracle lo bananga kindumba yo. Po yo kuta une occasion te. Oyo kina likunya. Ben oui, okolo bananga bongote kindumba. Yo bi kindumba nde ezala. Yo ka mutu te na vie divorce. Yo divorcé. Ben oui, le divorce na banana. OK, le divorce pas et puis c'est qui na lingi na souté. Ben oui, non mais na rêve comment se réaliser. Non. So que ça qui est alnga ya na ndako lobi. Mais okolo bananga bongote aluka ngani. Ngana to signer un contrat. Ya nini on lit pas les simbite na libre na trop ça au monter na ngi. Le mobile na ngala age na ngai. So comme telinga kote ngana osala o motema ngelingi. Naza libre na zo mkiete. Na faute na yote, za faute ya maman. Maman de encourager na yotika maman. Oui, maman te encourager na buzoba. Oui, bi que ça manque à respect. Oui, bi. Oui, ça manque à respect vis-à-vis na nga. On vérité. Yo on va le qui n'a pas kolo balanga bongote. Non, tu as droit bien sûr, je ne disconviens pas mais fallait chercher moyen au ni no kolo balanga pour comprendre. Non, kolo balanga. Non, pour auti makono. Pona lukio. Bino bo comprendre, bitem ko comprendre. O yeba na comprendre vie à niveau te. Miracle ta na sala mote. On est abonné ça libre ça au mote ma ngelingi. Faut maman la nini. Bo bana. Obosana bana. Si on a bana, on tike bango nani. Na luka contexte on est type ka. Nana oketika nani? Oketika nani? Pona. OK, on a ketiko te. Bo batashu za kwa msana. Pour mais kinga sa ngo na bien na. Faux maman. Maman plastique. Bo comprendre te mko bo comprendre. Comprendre que ndumba na tampo, mo tena comprendre. Eza kindumba te, eza kindumba te. Eza divorce, na divorce na mbana na kome pa na ngai. Bizarre. On va sonner. Ndumba ba sala kindumba butu to mona ba rote. O mona na sonda ko to. Non, fou. Comment y a to yete? Mais elle est dans y la kaka. Nanu bayite ukubaye malamu di bandi wani kukalinga wewe kule mfuti lueli penza kumona iloko nini za kubaye makamni nyango lubi uzanango kashiluba ata kudu ndengo di luba na yowana situ yibi na biso yo ozinte te otesu na pota ya yo ya nanga njate ya pambate mbanzi ya kamunde di penza ko na pilipili ni yango wana nizo soka yo mama na nani wani yu ka mo ndenge sadaka. Est-ce que Flore ne comprend? Mais le bali kambango to yoka bando yaki kayo moza. Ngana yibi na ngai. To yoka likambango. Ezani. Likambango ezali olela. Sonia atiki ngai ya mmalaki. Sonia c'est nini? Aki. Abomi ni bana. Azoni pa ya tateni. Na mama ni. Mbalani zotosola na Sonia o comprendre. Ngana revaka situation likolo to vandi na salon avandi singa. Avec na ngai tamo ekoki pona ye. Rêve na ye à tous les jours. Faire la grande femme, aye bana a rouler carrosse. On dirait que Ngana y est dans le sol pour partir. BMW, Mercedes, c'est quoi la carrosse qu'on a été. Arrivé dans un hélicoptère, ceux qui n'ont pas de elle est partie. Je vais accueillir wapi. Atiki banana, banana. Talaki, umwani ngana yibana na ngai. Soko mwani mwana masi azo petit kisha nyovi be yo mbali akanda shakata teke yo uzo bima ata yo ta poudre pam. Chaque mois moi je vois la zali lulenge. Parce que ye kushi na ye njoto soko bandu pofu na ngobi ukumwana ndeba pushe ni nyovi ko. Moi ça ça ka bongo te. Bongo shikoni akei asunduri bana. Ne pas ya tate ni mama ne yakei pe kuna. Edi. Ngana kanse que ça blague. Namoni un jour, 2 jours, 3 jours, namoni que vraiment c'est sérieux. Ya on a eu mtu bali bala. Edi kuko tsanga mkamene yone buzone yote. Tangu dinga kimwane mwashe batwa yakili kula nani retiria. Nakati université kuna na iyenika ali ukamati udingiye nende ni makamene yiye ba projet yiye gouverner. Soko gouvernement, soko nani jo kulande yo. Obadi siye bali bali. Siko yuzolo bana ngana bali leke. Mbongo ite ibana ngai. Umoni ngana zele mbongo pesa yopo ibala. Siko ndenga sunduri bala isika ke yopo yibi ne yote. Okay be kuluka ite
même pas tani ni mama ni ufandi ni ope Là, il va appeler qui ça. akekolukele wapi azali tio limwana mwashuwa nazali studio ngana ko mitungisa mapapa parce que ezaki rêve à Sonia ti suka yo réaliser ngo bozoma mabe pourquoi faut ndeza ya leki na yo tango azwaki Sonia awa na ILK et pas José assistant ça est-ce que ayebaki te que Sonia esengele esukela ebongo te ya bopesa efoti te yawe yende tinda ki poyo ndenge Flore, ne m'accablez pas. Sonia vana na ekuna na université ozola ki nini parce que ça n'est Sonia Josène, ça c'est mon meilleur ami. Et au départ, Sonia était une bonne femme. Tout le monde n'est pas ami balé. Ce qui est arrivé là, il y a ce qui n'a pas réalisé. Donc, mon ami ne peut pas me recommander la famille. Oh, ma comme on a comprendre. Na éviter le résultat. Vine yo mawa, vine yo fere. Na lanji yo, o fere ya tate ya muteri wi. Bino bondo ka na ngoni ni fomo na kapasi ya moye. Vine yo mawa, vine yo fere. Siko ya lo ni yo. Nana uluki yo sosio. Ozo la pourquoi? Na kama yo fude so ya fa. Bana ba eza problème te. Na okozwa bana na ye na tie bango ana beaucoup la bango ya. Sonia bandosa elo pona bana na te. Sonia zaki ko bimi ya yo bi bano ke otiki bango na classe yo ke musala. Sonia tikali abinya ke ina ya tambola tamato. Yo zonga ndaku nde ya ko zonga ndaku. Ya yo mitumisa mapona ni. Sonia boko la bana wana te. Ka ko lia bando pesa bango lia ya ma telefone na kana tia charge. Ko mitungisa mate yo kufa pamba Sonia sika ke awozo mibali na ye bate na ndaku yo okufi biso to perdre yo. Dimi national yo. Dimi national longo debu congolais et comme debu Sonia. Maman, on y vient. Ah ok, mission est servie. Mais na solana on a eu gazette. Soit où tu voyages? Oui. On a ma sola si quoi voyage. C'est voyage. On a 4 jours. On a ma solo na yelinde si koyo. Ma sola voyage était na besoin mbongo. Ngana komi. Il pas ni ara mingi. Elle a vu ma maman. Maman m'a bé. Oh maman. Salut à la maman. Salut à mbali nokuna oyebise ke nazana posa to solola. Na kota to solola. Ba jisa tatoka pa mimi tongea na yeye. Maman. Haya mama. Inakuwa nini? Apesi na voiture contact. Dans petit cabine. Wapi voiture? Oh on a. Oh, il y a chocolat dans ouais, j'ai pas l'infinité. Pas que. On va vous faire que sur l'avion. Je suis pas pour. Ça quand le nyama ti yo kamwana. Nganga lengena kate pa mama ba 20 va ba jani kafa. Ko yako senga monga ngamne ko lukilanga pa bakata ngasele. Papa, je suis pas à ton recherche, s'il te plaît. Papa, je suis pas à ta mes recherches. Tu recherches qui? La madame Sonia. Non, mademoiselle. Voilà. Restez là. Papa. Non, restez là mon fils. Je suis ton père. Si tu es venu pour le temps. Papa. Bon? Aux domestiques, reste dans ton domestique. Ok, je suis ton ami. Non, pourquoi? Va à l'extérieur. Papa, où est ma amnélie? Yo salaka. Mais moi, je suis salaté, papa. Si tu peux, tu vas m'embrouiller. Dans ce que nous sommes là, peut-être pas nous encourager. Mais à l'extérieur. Ah oui, ça n'est pas ministre. Papa, il y a un ministre qui est en train de faire le son excellence Willy Bombito, moi, je suis en train de faire. Viens là. Mais ça, laisser aller. Yo, quand tu es en train de papa. S'il te plaît. Si nous sommes là déjà. Papa. Papa, s'il te plaît. Maman Manaja. Oui, maman. Maman, Hans. Obimeli andeni. Mama. Luka manque de. Sokana les métiers, sokana les. Mère. Hans Zolo. Mama bana yo basenga gambongo, somona tayi mama. La place na yo. Comment la place na? Allez kina mai. Merci maman. Hans Zolo. Mama, bon tozana bon. La cena zaga la casa pour. Tala ngai. Bon, il est qui non? Lik na carte, qu'est-ce que nous avons na casa pour? Tozara bien na. Soko mina mobada mokonzi kita.
Kita. Mama. Kita. Ozokanga Sonia. Oui, kita. Kende côté kuna longwa. Oh maman, biso on a dit que na moi. Bon, Oui, bon. baza bilongi kitoko mais ake eza chaleureuse. Kaya. Mama. Ya bana. Kama shike sa bapanya la tuloko balengaka kubunga poussière. Ma via ko we. Yana yo lingokola te. Osozi chance à Oyo kondana ngake no mama okipaka makamba ya tete osozi mukundu alumwe na tata ko bina mbala mukunzi. Mo bena mikemike batikali kwa kuna seleki. Oh izo via sika. Kama na comprendre unafurahi na yote unapita. Mama. Bana mojia jeep. Obimeli. Nakada oluka rara na zwagi mama information ba esi Sonia vie échangea makambo belé yango moni na bika osala mbato ba agence basala luka ba oluka ndako na luki tina yo zwa na kito so Boni wa maman kuna ba bien. baza na ba bo menga na ba yebika disole le ka Raté. Change raté tout le monde na tambola na to yebinga ka muta ba doléance depuis ebanga ba doléance to donc luka ka bo de père ke bana na ba longwa place wana ba koma sika mo ya bien parce que au monde ba lobaka c'est mégoli atali pa oka na bien te na za l'aise koloba banda to na muta ba kila ya shosho mais mama bokilo lo na yaki ya olukela ngata mo musala mo boye na salaka tu mo na bimi na la biso ke na lati 24 commune on dit mat Ozana nje mashikio sa bapanya vile uko ndani. Manazuya. Ozoya nini? Na sini sana. Sina maman. Apanjo sana maman, wiko ka tout akatanga. Yo sani na vie. Artiste bricoleur de la diaspora. Oui, dans CV non. Mais directeur na biso na Matina luka wa CV école on peut ndé babuka. OK, eza est compliqué na makasi maman, moi eza. Mando mona na la keti matete. Pantalon na lemba. Ouais, lundi na tongo. Lundi na tongo. Bon, na lingo papa manager. Au kutaki na poste, au travail mais ans. On y a. Ils ont quoi place dans Zarate. Ah, ils est pas ministre, aime so éviter. Babuzo banamina basila wana babitumba pas chez moi. Ah, maman. Na sala ga nyonso lelo ekipate na ko pepa. Problème ezana. Mais comme ça elle invité na zana bat. En plus na diete attend porter sur les alliés. Yo changer ten. Na changer na maman oh yebela nga. Na changer. Ah. Maman. La bisa ngamini po moninga ngai po la. Zo la sana mini no. Buzoba ya yote ya ngai. Buzoba de. Non, on a viré hein. Nous avons fait des choses. After. Maman faut nous bien là-bas. Baisho buloka we. Awe ba kapango. Kanyanguzi. Wewe bantu baloka. Edete. Hein? Mwana. Série na bo. Otra série mona lisi mimbang. Mais moninga le na France ata. Abateli libala. Sambela kuna mwana mama na mwana ba mama bazofuka mama. Sambela mwana change. Sambela. Ma yezu te. La libéré. Soko zi mayele te. Ana epsa. So zi mayele te tali yo vina yo yanga te. Nga vina sinde na za. Maman non faut ma finalement non faut ma. Mona na ngio libéré. Moninga série to za série moko na ba mama Jeanne Boma. Mama Jeanne Boma za na ndaku na ye yo kola na ba lisi Fokola ya tala leki no nenga komi grande dame. Soko ninga ozonga ka bébé. Moi je crois que na jour kilo na za na posa na autre. Oh, maman mais eh pona quelques minutes kaka. Maman est là, je ne suis Bande ko yebisa ye. Mona moko mutuma kasi penza. Ok maman viens quand même, on fait. Mais vous avez la gravité. Vous avez la air. Ça ne dérange pas? Merci. Miracle, ça va? Ça va très bien. Mais tu viens? J'arrive. Ok. Ok, bon. Je parle avec maman. Merci. Bon bingo. Yena nanga. Mtaza kusupeke mona. Ngati supo baki address ti. Loki no yena ndambo te na yo lukani a. Bat ba ko ya bana ngate. Ese bumbala na no yebisa ngana bana. Bayebi.
Niveau impunité, c'est menti et tout. Faut te mêler au vanda. Et on te commission. C'est vraiment très impoli. Nabaiso pesa ngani chata $500. Ngana braza kwenda vutuka ko ukilona mbali wana ya pensionné loko za sute donc lindo chikalisi na biro kwa papa za mokonzi abimaka banda mboka pamba nakene nakanga ye na batongo ayeba kidogo na ngaki na zanga ndoko zo kende pe mission de ko lati kitoko. Merci maman. Ça maman retard kutu parce que bon évidemment par contre histoire la retard te ata vient tout ça moi je trouve que Zali c'est toi tu ne peux pas manquer même les c'est ça normalement ils ont faute il y a strict minimum aux amours. Ça les langues étant des besoins à ma maman. Ça les langues des fois moi je suis quelqu'un de trop de voyages mais à tout moment na yebisaka me dit na le kilo $500 qui est notre maman ya moi si na ngaza maman nanga maman nanga comment ça la ganzela braza au fait si normalement moi je dois avec ma femme coloquer là une bonne somme d'argent. Merci papa. Oui, qu'on peut permettre yo bien que ça les doit ta chambre froide na yo merci papa, merci. Sur place qu'on na braka pour aller battre belé na ngwanzo ba ko aider yo maman ni be wana ba Serge Nzondani bazawana ce sont des garçons des amis oyo ngana yeba na bango que au Kenya va voyager en Chine en Guangzhou lelo c'est ça qui a demandé partout les lois. Oui, sans problème. Merci papa, merci. Alors nazo ça le chèque au Kenya banque au retirer $5. On a un esprit va programme va braza tout ça non ça pas ça. On est allé au long dans l'esprit là peut-être na ko tala faut qu'il a un petit voyage là là qui doit une bonne somme d'argent. Oui, pour permettre aux bananes. So, il y a bien beaucoup ça, il y a un chèque. Oui. Non, c'est un problème. Voilà, peut-être on va trouver la 30 000 pour permettre aux bananes. Dans un premier temps, là, il faut quelqu'un, donc on fait la TMB. Donc, tu as le programme de donc, on a directement, je t'appelle. Ok? Il faut changer. Il faut changer. Moi, je pars déjà, j'utilise ta voiture. Ah, ok. Bon, je t'accompagne. Hein? Je t'accompagne. Nous allons accompagner la voiture. Merci beaucoup, merci. Mais Nani, l'autre, il revient avec ta voiture, hein, le chauffeur. Ah, ok. Là, la façon d'attendre, c'est la été. Nani ya mwali.
nous mettre le solute. Qui connaît l'affaire. Qui pique l'affaire. Mundele. Qui connaît l'affaire, pique l'affaire. Nazo lebele yo wa yozo kota na ndako. C'est quoi j'ai vu le cas. Hein? Sonia Akimi Gonano azalaki na lokote. Ye wana mbam. Soit disant yo muto yeba kama makambo soko ministre. Mama, bolingo ezalaka face à face. Ozwa te talaka ye mobile na miso. Ndengo mbensana na ngai. Ndenge ofingela ngai yawa ngana yo tete à tete. Ye Sonia bolingo sans infection. Ako jire nani. Ako finga nani. Mobile lelo awa lobi Goma, lobi Kisangani, lobi Bukavu, lobi Kivu. Tous les provinces, 11 provinces. A comme le collandé député, a que nous la propagande. Par exemple, si propagande ici là. Si vous avez un déplacement. Maman! Ce qu'on a l'obéla kayoboyo, comment on a qui zengité en tant que responsable. Ndengina zoyo na maboko tata na mama na yona zo ko dike yo. Ndengi pena ko dike bano yonga na zara bangu na ndako. Mais maman, moi je regrette. Et ça la passe. Pour nini yo okenda kapa ye Sonia ozwaka na yo na yo kaka ozwaka bambongo liaka makamyo so molanga na tuna yo me ngana kokozala tata zoba te top na landa ka bana na sima na tia bana singa na kingo na komisa bana bandumba likolo bazwe eloko balisa ngatata otutila nga tolwa wo ministre mama ministre ngona ndako azala kate ministre ndengini yakindumba ngana yeba ministre bazaka malgré le travail mais azana pause. Même 1 mois, 2 mois, avoir un katenda qu'on a yé, bazana moisi na yé, bazana ba na yé, bazako entretenir, bazako zoba programme. T'as beaucoup comme si gonano. L'école yo tolia mama. Et pas ya gonano azala qui bien. Oyoki, Sonia pas ya gonano azala qui bien. Bazako entretenir bien. T'as la top. Sonia le pas te vendre. Au boss en reto zaki na kato 110. Ndengena bana iko niatela yowa poto za esika population ezebele 410 oyebinga bien top sika tozo vwanda bazandu nduku mabazalaki pa wana yekuti muto azwa shock sokole lo abuka na kalo boko na yepona ndengena bana iko niatela yo sans éducation sans emploi pour le bon pèse bana ta conseil ba liena yona yebsaka yo et continuer na Sonia non que miracle tais-toi. Je dis absolument. Alors, omoni biloko aboya. Omoni yo, nazo omoni na benga ndeko na benga bébé yoka. Na benga bébé yoka de ses grands frères na lembi nanga. Na lembi mbatasi ala. Trop c'est trop. Hein? Soko su mutu na mone comme problème. Ba biso ba bokola bana na kisha so. Je dis tais-toi. Nazo benga grand frère na bébé yoka nazo kende. Trop c'est trop. Yenda ko sepela makambo yo. Trop c'est trop papa. Eza nini yango? Te yako sepela. Oh. Bikamukeka Sonia bilobela ngana bota miracle na boti Sonia siko yo sera pas la miracle ndeni yo so c'est ma miracle na miracle c'est je dis tais-toi siko esika to suki moi siko nzima na maloba na zelo to yibisa yo na zaiki na mala kaso parce que va mettre au point en monter bien sûr tant tumbali Sonia tant nous Sonia tant nous respect Sonia patakati ba lobino elle est trop jeune mais tala ninga boma kinzo est-ce que oye bandenge ni ke moi si lokola Sonia un jour ko balgo ça makamba et puis comme na y na preuve que na ko quoi ndenge kasi yango ememi siko ya mwana na vie balobaka koyoka qualité donc tant yozo yoka so biso to yeto lobi tant yo tika na Sonia oyoki o Sonia yebiso ali opesi moi sina yo kaza moni eza na grave te ko zala te kende na yo kuta yo kuno mivandi sina ona ndako mikangi o mise komi bomate Kinshasa basi bazana bango ebele on peut pas les Sonia o qualité nyoso yo kolinga bazali ya na ngai o ya kokufa na yo pour rien et puis Sonia tika na vini bani na ye tala siko charge ya tikeli bana mibale mobile nana obokola bana eza pasi yaya mais elo nga mona na oyebisa yo conseil moko na opeso yaya
nayoka te ata mokolo moko ye bana bazangi so te eloko boye to boye okimi mbangu na famille ya Sonia oki koloba yaya eloko wana mpenza nga so nayoki yango nga na okoyoka na ta mosuku soki oza na besoin eloko mwana azangi yo nini ata yo moko ozangi yaya nga naza wana mpona yo naza leki na yo nasimbaka mwa mike mike yaka epa na nga na kopesa yo na oyo baza bana nga bana oyo boti baza bana na ngai donc oza makila na nga makila moko eza epa na nga eza epa bana wana yo oza lokwa mama na nga ndenge ya mama eza mpa na yo eza mwana nsuku mais nakotuna motu na moko yo toza mwasi estce yo lelo osala makambo senya seli donc na mokili ya lelo bolingo ezaka suki te ntango nazalaki pdg babokilo Sonia abomi nzoto voiture nga nate otambwa na mbala ebele te lokola lelo nakomi boye Sonia est parti donc bolingo maloba nokasi koloba na mibali ezaka nango lokuta donc là où il y a l'amour là où il y a l'argent c'est là où il doit y avoir l'amour esika bolingo mbongo ya te bolingo ezaka te vraiment monde nango komi nango boye nga lelo flor nde nazovivre boye mama aza te papa aza te lelo eke nazwi libala na nga mobali moko aye kobima na misi na bino yaya nandimi te nga flor na osala buzoba nandimi mpona olobaki ebiso mpasi toza ndenge moko te donc moto oyo azolakisa bisaele na ndaka libala eza ndenge éducation na bango ndenge azwela ndenge akolela éducation tata naye na mama naye donc éducation ya Sona eza ya tata naye na mama naye bapesa oyo anga mama naye tata bapesa yango éducation na te lelo nga na osewa ya omoni lokwa mbulu ezobeta o bosana Sonia vi na yo mobimba bosana mande mai oyo ezokule ekeiti eke kokwea soki na fleuve soki wapi yaya bosana Sonia lokwa mai oyo nayoka ta mokolo moko te wana yaya ngai na yo tokokabwa soki nayoki ke yaya ozongeli Sonia ngai na yo tokokabwa zala mobali zala makasi zala motema oyo ya mibali zala motema makasi ke lelo mpe mwasi akei lobi mpe kozwa mpe mwasi mosusu oyo ya okota na ndako ya malamu akobokola bana nayebi ke esalaka mpasi ya na ngai esalaka mpasi mwasi oyo kozalaki na ye obimiseli ye mbongo obali ye otie ye na ndako asala makambo nayebi tozoyoka mpasi eza pota monene na motema me yaya meka kokanisa meka kokanisa meka kokanga motema lelo so Sonia ye zala mobali desizio na yo etikala desizio na yo okweyisa te yango oyo ngana oyebisa yo yango wana bano baza bana soki elo buke mona eka koya nakosunga bana sisa koya kuna baye bavandi kuna me longola makanisi naye okuta po nde nakuti wana ovandi lokola mwana mwa moke ozokanisa te ekoleka nango eza makambo eyaka elekaka nango mpe koleka tika Sonia akende na bizoba na ye kuna akende kokota pa mabala na ye nde ake kokota sor na ye mpe ezali oyo asali yo ye mpe akofuta yango yaya ye mpe akofuta yango akozwa mpe mobali moko kuna akosala ye mpe bizoba un jour akoyeba sor na ye alors ntango akoya kozongela yo ayo ofukama ayo ozala kota akofuta deja mwasi mosusu asa koti na ndako eke mwasi wana mpe akobima te mpona Sonia donc vandi na yo kaka wana koma na ndako na otuna oyo oza na butika mais osala mpe loo te excuse ozoteka te loo te zani oyo kozwa mosala okenda pa ministre oyebi ya Clarisse Tony te mokolo butike oyo ezokartoni mikolo na kasavuva na chaude mama na Tony na Ibrahim yo obungi ye kakomono ya Lula Mingedi mpo lotanga Lula Mingedi Clarisse Tony yebi ete ntango aza otambola Clarisse Tony Lula Mingedi sele bisala oyebaka yango te kenga mpe naza barelation nanga nza mpe basere nanga mpe baningisa mpe na bakini ava bakemi kini eloko nde ozozwa kuna ngani wana sula nayo mo barealité mo ezolekaka kuna na mosala balongolio mo barealité mo ezoleka kuna na mosala davuma bien te atake mwa mobali naa mpe na foyer Sonia aza résiste na libala esika na ndi ministre kuna esika na ndi ministre imagine toi nga nasola mingi na papa ya sentinelle papa na sentinelle avandisinga bisinga bi mwana yo nde kosala mpona nga natuna nayeba nana bandofuta nga oyebi kama mwa ndenge eza explike nga papa wana abetelanga kala o awa nde eza boministre ayaka akoya bo aye lelo ake après 2 semaines après 1 mois donc talaka banda na banda mosala kuna bisalo tomonaka ye te sikoyo oyebisanga bolingo esengaka neti biso boye toza na biso na mozwa mingi te mais tout le temps il faut nazala pembeni nao parce que mwasi azaka mwana mokie yo bino mpe mibali boza bana mokie nga moto ayebisanga Jo Tumba leki ya José Tumba wa susi ya Jo ayebisanga nanga sila kolinga mobali mpona intere te ata edo nzambe ayebisanga kolinga mobali mpona intere te ndenge bafelisitaka nga ndenge navandanga yo Sonia wana oyo balobaka okimi mbula mibale
avant na tatana mukolo wana tatana ko komona nyonso azala besoin tatana ngaka mona tatana affection na pesa ye akimi tatana ki olanda mbongo epa ministre ngo azomona ye sikuru yolandaki mbongo ti mbongo ezangi sio bisengo ekomi sioma ovana ndako mobala omonaka na mwa une fois bozala kati ya mboko kaka sasa nde kosalama te ngalinga nanga mbongo te asinalingaka yo na ndenga solo nga nalingako na ndenga so bato nyonso elekelaka bango moto mosu akopesa conseil te sila tika mobali wana avenir eza te avenir ya moto oyebi yango te na vie balobaka semeki olalipa kokauka na sila kimi ezali oza na abondance ya kolia mais oza na kimia te yo monenge bato batonga biso te siti ya branko ya métis oyo baya kozwa nga oyaka toke mosala staff nga bisiti ya nakosala ngo te bino bozala bastaff na bino lokola yo ozala métis bosala bastaff na bino ngai na ovandaka na anse mbaya bo abengi ngai kona sila wana ngai na ezosimba te esa eloko te tika bona batika nga na anse batika biso merci bango omoni ngai nazalaka reconnaissant na vie nde nazalaka na reconnaissance ya vie nanga didie peti banda to banda na ye ti lelo nde nakomi nde naza boye ozo comprendre il faut kozala reconnaissant na vie yango wana sila ozamona moke nga mpe namona moke totala lobi ozo comprendre tovanda tobokola bana biso baza mike totala lobi bolingo ya mbongo ezangisaka bisengo nga nazalaka fidele epa na yo bonga nazala fidele naloba yango ke nga nazala fidele na suka nazoki kovanda kolekisaka elde ana kokosota osala te loko olia te kasi yaka makoso ezalaka na bamakaya